Papa Mbote. Mbote na yo. Bino awa tozwami wapi? Awa tozwami na Zamba. Na Zamba, Zamba ya mboka nini? Ya mboka Bokongo. Ah, mboka Bokongo. Bon. Nakanisi yo ozali moko ya ba chasseur. Oyebi ko chasser ti? OK. Po bino balobaka bino bozali bayimboka. Bino nde ba chwati. Oyeba ko chasser na bazamba ba nyama et tout ça. Voilà. Alors biso lelo to lingi nde to yeba bo salaka ndenge nini pona ko chasser nyama. Bo chassaka ngo na maboko. Bo chassaka ngo na kokima kambangu. To bozaka na mwa arme moko o bino bo salelaka po bo kanga ba nyama. Poto kanga nyama ezalaka nde kaka fresh. Lakisa biso flèche. Bon. Ezalaka na mwa eloko moko babengaka totiaka kisi. Botiaka kisi ndenge ni kombo loliki. Kombo loliki. Kisi wana kombo loliki. OK. Wana tango tozwi kaka fresh oyo ale to paloli na mbasi. Mbasi oyo ya mike wana. Oyo eza nini? Oyo la linzanza? Oyo eza fresh. Linzanza. Oyo eza linzanza. Linzanza. Bozwaka linzanza ya nazomona kwa libende. Libende te. Libende. Tokati. Bozwaka mabende wapi? Mabende. Kaka soki omoni ba kantini mabende wana ezalaka na kantini. Ba aluminium wa ba kantini wana. Bozwi bo kati ale tozwi moto mwa banze mwa mkoni ale tosangisi yango ale toti moto. Bo tango totili libende wana bo okomona libende wana nyose eteli bo wana so inazana na marteau na kotuta yango pona ko sembola yango penza ekoma ezala boy. OK. Bo yango wana na kwa ko fabrika ndambo etikalaki tokopasola po ebima fresh yango wana tango na silisi bo kotisi yango na nzete oyo molai oyo nzete oyo ezalaka na Zamba bo kotisi kati yango wana bo fandisi yango bo tovandisi yango bo kaka awa na Zamba ezalaka na eloko moko ebimisaka mpulu ba mpulu wana ezali nde oyo oyo ebimisaka yango. OK. Babengaka yango milaka. Bon tango ozwi bo eloko yango ale yo ozwi deja oyo wana kotika yango epa ndeko moko asaleli yo botanga asaleli yo ale yo ozwi kaka eloko wana aloyi kokotisa yango bon après okangi wana ekomi makasi. Bosaka yango parfois na combien? Na 10, na 20, na 30. Tango mosusu okoki kozala na ba 60. Na ba 60. Soki osalaki. OK. Soki osalaki oyo ya mwa mingi. OK. Osali na ba 60. OK. Bon tango poka ina Zamba ozwi tango mosusu 10. Alo olobi na kokot na kotisa. Bon bongo maintenant awa nsonge oyo kaka tango osilisi osebo okoti Zamba bandi ko beta to botiaka mwa kisi lisusu likolo. Oyo totiaka kisi nde ongai na yebisaki yo wana. Oyo ezalaka ya mbasi. Mbasi omoni lokola to sango na bisaza na mabila okati bon mbasi wana yozwi opaloli ekomi lokola eloko oyo wana tango sisi boye ale ozwi kuna na songe na yango ale obandi kotia ba mwa ba mpota. Soki osisi boye ale okei kozwa nkisi na mboka. Na Zamba. Tango okei kozwa nkisi na Zamba ya bakasa kisi yango ezalaka bakasa. Ezalaka kaka tige moko. Ebimisaka boye. Bo tango ozwi yango ale oye alo tuti yango bon après na moto ba mama molekio OK Zamba biso tozali tozo sala chasse. OK. Sika mai wana kozala noir bon ozwi moi eloko moko lokola mbuma saboka mbuma ya avocat bon yango nde nkisi ya munene soki oti wana yango ekopesa noire tango koya kotia na mbasi wana wana deja nkisi soki obeti moto soki apoti mbanga akolongba nawa akoma kuna te akukufa direct. Donc yango ekoki koboma na moto eza poison.
mais mayele wana bozwa kango ndenge nini po ya koyeba soki nazwi boye avocat oyo na sangisi esali boye pe epesi poison mayele wana bozwa yango tozwi yango epa na bankoko na biso bankoko na bino bato balakisaka bino pe bokolakisaka pe bana na biso ok donc tango osili kotia poison olobi ke ekoki koboma moto mais ekoki pe koboma na nyama bon soki poison wana ekoki koboma moto bon yo obeti nyama kufi tango kolia nyama wana poison wana ekokota yo na nzoto te po kufa te wana okozwa soki obomi nyama wana poison wana place yo oyo ekotaki na place wana okokuta deja ekomi lokola mwa moyindo wana yo okozwa mwa moyindo wana esika ekotaki ali yo longoli ali oti yango na moto c'est-à-dire tango bozo papa nyama yango wana ozwi place oyo ekotaki wana ozwi mbeli olongoli place wana po poison efande nde yango wana bolongoli botie pembeni nyama wana nde bopapi bokaboli to bokolamba bolia bongo place oyo poison ekotaki mwa musuni wana tobwaki na moto bobwaki nde na moto mpona nini bobwaki na moto bobwaki yango na moto soki olei ozali te okufi donc c'est mieux kobwaka yango na moto mais tango bobwaki yango na moto eza po bolia yango lisusu mwa eteni wana ya nyama wana oyo bobwaki na moto eza na poison to ezika kaka boye ekende kaka na mili ezika ekende ok bon maintenant lakisaka biso bosalaka ndenge nini bolataka yango ndenge bobendaka yango bosimbaka yango ndenge nini na ndenge mpe bobetaka wana pona mwa mbasi wana te soki awa osisi otie poison awa otie poison sikoyo okoti zamba lokola awa toza na zamba alors maintenant omoni nyama bosalaka ndenge nini wana soki namoni nyama ngai nakoleka kaka boye omoni ndenge nakoleka kaka noki amona ngai oli nyama kaka boye il faut mameme na sapato te il faut makolo ngulu yango wana makelele te wana ngai wana soki pai makelele wana yake omoni nyama wana olandi esika flèche ekei wana tango beti boye bosika soki wana nde il faut azwa french wana tango akobuna bon tango beti ye ale soki omoni tango mosusu ozwi kaka boye après mbeli ezali donc wana outi kolakisa biso ndenge boshasaka wana tango mosusu oza yo moko tango mosusu mpe boza ebele tango mosusu mpe boza na balimbwa na bambwa botambolaka na bambwa mpo na nini totambolaka na balimbwa mpo tango mosusu nyama aza mbangu bon soki lokola aza mbangu mpo tozwa ye ifale mia limbwa ezali mpo na kolanda ye na baplace wana alekaka biso tokei kolukaka ye mpo ntango mosusu akendaki boye na balimbwa yoki abongwani boye ntango abongwani boye ntango mosusu ayi kobwima kaka place wana atia makolo na ye yo mpe ozali wana obeti ye bongo sikoyo balimbwa yango ntango bakotaka zamba boyebaka ndenge nini limbwa ye wana azoleka kuna ntango mosusu akobunga il faut tozwa omoni biloko ezali face na église oyo ezali likolo wana botiaka ye na loketo tozwi toti ye awa na kingo na loketo te kasi na kingo sikoyo kobanda kosala ndenge bon sika tokozwa nilo oyo ya numero 7 wana na oyo ya numero 8 bon sika tokokata mwa banzete lokola boye omoni mwa banzete wana toti pota boye omoni toti pota boye bon omoni bon sika nasali boye
bon sika na fini boye après ça comme moi mpota wana na kangi nilo ya numéro 7 après na ikozo oyo nde kotambola na ye tango tolakisi ye nyama akei kolandaka ye biloko esalaka aisaka makelele bino boyokaka nde makelele wana boyebi keno mbwa aza kuna abaleki bolandaka nde son wana yango ok bosalaka nde boye ok bon nakanisi estce eza na eloko mosusu yo oyebi okoki kolakisa biso to kaka bosalaka kaka chasse tosalaka chasse ntango mosusu mpe soki na place wana ngai nayebisaki yo ya poison ntango mosusu okei kaka yo moko kaka ntango omoni bamakako ntango mosusu oki bango lokola voi kuna wana yo okei na mbasi wana te yo moko oleki boye mpo onoki bamona yo ntango mosusu bango awa eloko te bakoyaka na banzete na bango wana na makelele ndenge basala tala nke makaku nkema soki azwi nakufi amati likolo ntango amati likolo mpo basusu bayaka na nse ntango mosusu lokola mitoko bango bayakaka na nse papa tanga yali yo kamata tango azwi eloko wana ayambaka likolo obela komi mwa moke ali ayi kokwea poison wana esali wana bozwi wana yo bimina tango mosusu okoboma boye mitano motoba bon yo moko sikoyo bobangaka banyoka te na zamba ntango okoti zamba na banyoka mpe baza kuna bongo soki okutani na nyoka wana yo kotambolaka na mbeli na yo te yo koboma nyoka okobanga te okuti nguma neti ya boye tala neti nguma neti ya boye ezalaka te okokima te te wana nga nalobi na biki te obiki ndenge nini okuti nyoka mponga soki namoni nyoka nakimi sikoyo yo kokende kuna kote danger so nakendaki nakuti ye wana nga nakobaluka ale nakei kozwa position ntango na ye yali ale nga nazongi ale nazongi susu ale wana soki mokongo na ye wana ebukani wana ntina ezali susu te donc bino devant nyoka bozongaka nsima te tozonga nsima te mpo okuti wana deja bilei soki orate yango wana oza mobali te operdre libote ekolia ndenge nini orate yango wana seke oza mobali te mobali fo akendaka esika danger eza nyoka mpe akotelema boye asali boye yo mpo olobi naza na lichete oke ka ozongisi mpo na nini soki obeti boye ozongaka nsima tozonga nsima mpo yanga ye azali eloko mabe ye pas beaucoup attaqué. Yango ici yo il faut zo. Après auquel sous une position et pas ozongi lisusu. Ti okomona ka boye alembi ici. Ce qui bo chasser te bokobika te. Donc bobika la rande na chasse. Bo tango bokoti zamba boyebeke makambo nyonso eza kuna na kati ya zamba. Banyoka bazali, banyama bazali, mais bokobanga te parce que bolobi ke non mobali azongaka nsima te. Eloko nyonso kokuta kuna nyama nyonso kokuta kuna eza il faut koboma ye mpo eza bilei na bino. Soki yo okimi sikoyo famille ekokufa nzala te. Voilà. Bandeko toza na ndeko na biso okoki korapele biso kombo na yo? Kombo na ngai ezali Papa Ibango. Ye kombo na ye Papa Ibango. Papa Ibango afandi awa na mboka Bokongo. Awa toza na zamba. Moka bazamba ya Bokongo. Papa Ibango azali Peya, c'est-à-dire peuple autochtone. Peuple autochtone, Peya, c'est-à-dire aza pygmée. Mais papa azaya kala. Ayebi ko chasser, pe ayebi makambo mingi ya bachwa. Donc ye azo présenter ba pygmée ya zone oyo pour na chasse. Mais tuna nyonso to moi mikakatano mikambo oyo to yebaka te, oyo sagesse ya bango oyo bakoko batikela bango, tokoki ko tuna ye akolimbolela biso pe to comprendre pourquoi balingi zamba mingi. Po bango mingi bango nde baza ba bateli ya zamba. Bango bakotaka na zamba pona ko chasser mais aussi pona ko sécuriser zamba. Et loko oyo awuti ko lakisa biso awa ezali mondoki.
mondoki oyo ezali ebanda depuis bakoko bakoko na bango mondoki oyo esungaka bango po baboma banyama balakisi biso ndenge basalaka na ndenge bafabrikaka yango na ndenge pe babetaka yango donc akoki kosala boye simba nanu papa simba nanu po papa awuti kolakisa nga na wuti kozwa mwa kurawa nga pe tango mosusu un jour nakokota zamba nakobeta oyo ngai donc bango bavisa omoni awa batie mwa crochet po singa efanda mwa libulu moko ezala po singa efanda après ça misapi oyo osimbi lokola olingi voilà okotisi tout droit okotisi yango oloki ezala tout droit oyoki ndenge azokorige nga ifo na matisa ezala mwa likolo boye ok tout droit na loboko après ça loboko oyo obendi boye obendi ovise wana soko omoni nyama ovise ozwi position ya bien to boye to ongunzami boye donc oluki mpenza ozwaye mpenza oyo ezali nde arme na bango mpo na bachasse mpo na koboma banyama me nzoka nde yango mpe ebomaka mpe bato bango na songe awa batiaka na songe awa batiaka poison wana ekoki koboma nyama yango nde kosala na nzota nyama yango mpe kosala mpe epai ya bato alors soki par exemple ba défense ezali mboka na mboka to conflit ezali bango tata boni okei zamba biso tozosala émission na biso toyeba makambo ndenge ezalaka na zamba donc ye ayebi mpenza azolakisa biso donc na tango ya bitumba pe bango se défendaka pe na eloko soki ba ennemi baye ko bebisa mboka na bango s'organiser bakei koatakaka donc ezali arme monene ezali ko négliger te mochwa nyonso babengi mochwa pigme nyonso babengi pigme asengeli kozala na oyo na lichette na maboko wana za au complet voilà makambo ya biso ya zamba yango wana ba découverte to kosalaka yango wana to sepeli mingi na ndenge bozolanda biso bo liker bo partager bo s'abonner surtout parce que ba découverte eza ebele to zwami na kati ya Équateur na zamba na bokongo na kati penza po bango bazande bakoto alors to swaki salaki volonté wana ya kokomela bango po te tozwa mwa sagesse o bazana ngo pe to fanda na bango to yeba lolenge nini bango bafandaka epai boy voilà en tout cas merci mingi faites-nous confiance et nous allons nous retrouver après.